L'homme prudent voit le mal de loin. Tolie bango. Mais hydrogène, nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Mister Siatoli. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga no te. Papi Gen tolobela vie. Avec Adi Lodolé, c'est le jeu, c'est beau comme un deux aujourd'hui. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre Washington grand pays. Papi Gen tolobela vie. Papi Gen tolobela vie. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Fidèles internautes, bonjour et bienvenue sur Tolobela Vie officielle. Nous voici encore devant vos postes, bah, téléphone, bah, télévision, bah, ordinateur, bah, tablette nabino. Nous sommes encore là pour tout Mekakosolola. Aujourd'hui, je reçois pour vous notre vieux Abro. Voilà. Je crois que la fois passée, Toyamba l'artiste, mais to beta ki moi lisolo likolo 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 likolo, tu vois, tout le monde en a droit ya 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 koyeba. Après ezalaka, avant pe alaka. Donc ceux qui après ozalaki te, maintenant il faut profiter oyeba, c'est-à-dire mutu moko abotama nango akuta nango akola nango aza te. Donc nous tous on en prend. Voilà. Alors merci na grande équipe à Tolobela Vie, Washington, merci Nayo, Eric Shimanoka, Pino C Agostino, merci. En tout cas, na Ipey Diego Kao, pourquoi pas Toloba, merci na Jérim Boma na Canada, et merci na Elise Moranga, en tout cas ba Mireille Matondo, ya Boniface il est quoi. Boza ebele belé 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 non mais content comme on a bino lelo parce que tout suite ba remarque ba bi mais yo tanga ba ba tout na bi bon voilà, er moko tellement nazalaka concentré mingi na musala yango sala bon merci na bana Maroc. Je crois qu'il y a très bientôt, pourquoi pas. Encore une fois, je reçois pour vous notre vieux de nalobi wana Abro. Naye toko mekalisu kosola parce que tosuka ki mwa likolo. Ah, artiste, bonjour. Bonjour Ndeko Papi Gen. Boni, ça va? Santé kitoko. Ah ouais. Je crois que tout ça avec mission Liboso, réaction donc ezaki ndenge nini. Et après tu avais reçu des coups de fil. En tout cas, réaction, il y a émission, j'allais réaction moko positif. Bah tout vraiment, bah c'est une émission. Comment on a répondu à qui? J'ai été, j'ai pas été peut-être Nazaki, Nazaki discret. Naba, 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 naba vie à Batou, naba, ba question, ba propos, ba, ya ba vie à Batou. J'étais quand même discret, na kokai kokota na ba kokota na ba, ba profondeur na ba vie à Batou te, parce que ba vie à Batou ezali privée. Il y a, il y a, il y a la vie privée et il y a aussi la vie d'artiste. Moni. Sur le côté na vie privée, moto akoyo porter au peuple. Ouais, ouais, apparemment, tout ce qui est mis na vie La vie artistique. Voilà. Ok, je crois que mission qui est vraiment positive parce que j'ai reçu aussi des coups de fil un peu de partout. Vraiment merci à vous, Bato Bobenga et puis Bato Bapesa qui moi ba remarque na, na, na bango. Nyo surtout to, to zo qui en mais il faut savoir que biso tout oza toujours la recherche toyeba parce que na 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 bambula musu tam biso ozalaka te, na mbula musu tam mususu, nous on s'en occupait pas trop de la musique parce que c'était pas Il y a des domaines, là, c'était te. pas, non, c'était pas aussi, en fait on n'avait pas l'âge. Il y a, Ya kosala. il y a koyeba makambo wana nyonso. Donc nous aussi on apprend de la lobi wana d'abord tenir biso vraiment rigueur mingi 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 te parce que kala nde sali lelo. Donc ceux qui to, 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 balobi pour mieux sauter, il faut reculer. Bien reculer, voilà. Hein? Bah, bah, bon, faut bien, bien, faut, voilà. Pour sauter, il faut bien Il faut reculer. bien reculer, voilà. Donc, alors, yo Kimaka, parce que et là, on a tous les cas on vite fait, hein, parce que tout le monde va combien d'un gars, bah, na tout na yo. Tant au Kimaki, oye okiti na gare de Lyon. Sikoyo okendaki wapi? Et puis relation na yo na Vieux Roche, ezalaki Ezalaki sukaki ndenge ndenge nini, voilà. Justement. Alors, Avant nakota na développement ya Roche Tabu Ley, hein. Ah, ya événement wana, na opesa nano ba bandeko nyonso tu mbote, bafanatike, eza bafanatike ya Friza, ya Viva, ya ba banzembo na beta, tokolobela yango après. Mais en tout cas, na salue bato nyonso tu balandaki émission, napesi bino mbote. Ezali nga ndeko na bino Abro oyo boyebi nga. Bon, alors ntango totikalaki na 85 wana, ntango nakimaki, Ntango okima, oloba bien, parce que okima lokola nyoka peno. Te. Nyau. Nakimaki. Ozala mayele. Bon, alors ntango natikalaki, Ezalaki vision, ezalaki vision. Bon, alors ntango nakimaki, naloba kokima, ntango natikalaki, nazwaki train na gare à Nice. Gare à Nice, nakiti na gare de Lyon. Gare de Lyon, nazwi métro. Métro, nakei Wana kaka na mbongo otekaki? Na mbongo, mbongo mike mike natikala na poche. Otekaki eloko moko boye? Natikala babaffle. Babaffle. Natikala ekaber. Nakei ti na Arcueil Cachan. Nakozonga mwa nsima moke, parce que ntango toyaki na Frise ya période wana, tovandaki na Flat Hotel. Tovandaka na Flat Hotel au début, tovandaka na Flat Hotel na Porte de Versailles. Alors ntango tovandi na Flat Hotel, toyaka na bachambre tititi, balere moko mwa mobulu ekoti, quelques musiciens batikala na Flat Hotel. Bato batikala na Flat Hotel eyaki Losikia, Vieux Shaba, Dave Makondele, Vieux Brazos, Getri na badanseuse. Alors ngai, Yaidi Mabungu, non, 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 Dave Makondele akendeki na biso epa Vieux Armando. Donc ngai, Yaidi, Dave Makondele, Vieux Gérard, tokendaka kovanda na Arcueil Cachan epai ya Vieux Armando. Alors lokola tovanda epai ya Vieux Armando, nayebaki déjà banzela ya ba rr banini. Donc ntango nakiti na gare de Lyon, nazwi métro ti nake na Arcueil Cachan epai Vieux Armando. Eza, c'était un samedi, nabosanaka te, parce que navandi, Vieux Armando, tokendeni mpe na Nice te. Sikoyo ntango nakimi, nazongi Paris, bapesi baconsigne. Nayebi te soki ezalaki baconsigne ya Vieux Roche, soki mpe ye moko, nayebi na ngai te. Bon, du coup, pa na basoir wana, namoni kaka Vieux Armando aye: "Oh Abro, mo phase ya réalité. Ah, il faut tambola. Ah, nakokende Wapi? Wapi? Paris mpe nayebi yango nano malamu te, naza mpe na palin te. Mokende wapi?" Un samedi, Zaiko eza kobeta, Zaiko eza kobeta na chapiteau ya Bobigny. Wana yo okimi kuna dimanche? Non, samedi. Akona okima ya samedi na tongo? Samedi. Ah, le même samedi? Nga nakima samedi na ntongo, nakomi na Paris na bapokwa ba 15 heures, 16 heures. Après nake na Arcueil Cachan. Vieux biso, non, en tout cas lelo. Ah, sikoyo ntango nakomi na Arcueil Cachan, lere moko boye, vieux Armando aye: "Abi non, vieux Roche d'accord te, ok, okofaze ya te." Ah, vieux Armando atinga na car na ye. Vieux Armando amemanga ti na concert ya Zaiko. Wo, ah. Na mwa sac no kaka? Non, nayaki na, oui, na mwa saki kutu te. Na est ce que nayaki na, parce que nakimisaka dia valise na nga. Siko valise ezalaki wapi? Valise nakimisa yango epa vieux na biso moko boye ya Yolo, vieux Luki Zebila, akobeta mbunda bo. Donc naki na mwa sac moko adimi bo. Bo okende pa vieux wana te, pa nimba moko wana? Non, mais Ozongi suka na maboko ya entourage? Vieux wana akomi kovanda na Lyon. Peru na vieux Luki akomi kovanda na Lyon. Voilà, ok, je comprends. Alors sikoyo ntango tokomi na concert ya Zaiko, Zaiko complet, hein? Bamosin na porte, Meridio, Meridio, Pablo, grand Zaiko. Ah, ba nakoti na poche na nga na lere wana, parce que lere euro ebimaki nanu te. Ba franc, ouais. 50 francs na poche. Mbongo ebele mpe quand même, hein? Bah, pff, bon, vraiment, c'était pas, pas beaucoup. Pas bon. Soki na kati ya concert, nakomi oluka ndenge nini nakokende kokutana na bapeti na nga ba oyo natanga ba Bruno Malandila, ba Maître Samuzu na ba Didier Mumengi. Oh. Pa na kati ya concert, namoni master moko tokozala na ye Shora Esende. Oh, Esende. Pire moto na nga losako yango wana. Donc Esende sikoyo na kati ya concert bango namoni Esende. Ah, mona mai ndenge nini? Sikoyo ndenge tozali awa mpo na tolongwa awa na Bobigny tokende na métro Ocean, ah, moto eza kaka pembeni awa. Kozanga koyeba liwa ya ndambo. Eshora bilaka na moto zela kaka après concert tozinaka na libulu tokóma na métro. Na métro Osh ngo kesani pana? Na métro Osh nakotala ba epo bapeti na ngai nayebisa ko la fois passé oyo baencadre ngai. Voilà. Papa papa concert soki nakutani mpe na Olemi, Olemi Echar. Olemi azalaki bras droit vieux Roche. Atuni nga ndenge ninga ah bongo natikali ya natikali kaka bongo, moyen pas continuer baquestion ezalaki te parce que ye moko ayebaki kaka, ayebaki système. Bon, concert mpe ebeti papa papa, concert abuo bia nga mpe na Shora tobendani, tokoti na libula métro, libula métro, tokoti na chapiteau na métro ya Bobigny kuna na Pablo Picasso ti na métro. Na métro Hoche, métro Hoche noke sikoyo na 35 rue Hoche epo bapesi nanga bayambaka nga. Alors wana nde sikoyo ebandela vie na nga na poto. Ntango okomi na métro Hoche? Ah, na ntango nakomi na métro Hoche. Na bayani, ezali bayani? En tout cas, le lendemain tokomi neti dimanche na ntongo. Ntongo ya dimanche, parce que concert ezalaki samedi, donc concert esili dimanche na ntongo, sikoyo tokei na métro Hoche. Voilà. Après na ndenge toyei kovanda sikoyo, bapeti mpe bayambi nga: "Vieux, il fallait osalika bien, il fallait otikala bona boye." Bon, histoire ebandaka te, histoire ebandi. Mais sikoyo après relation sikoyo nde na vieux Roche? Relation na vieux Roche ezalaki bien bien te, eye kose dégrader mwa moke ntango nakomi kobeta wana Mbilia Bel babebana deja na vieux Roche. Bon, kobeta na Mbilia Bel eleki mwa nsima. Ocomprendre? Kobeta na Mbilia Bel eleki mwa nsima. Alors liboso na bandi kobeta na Bampire Bakuba, Empire Bakuba, parce que ntango wana, ntango ba Pepe Kale bayaki na 85 wana, bayaki na drummer te, bayaki orchestre mais bazwanaki problème na drummer. Après basollicité nga, après nasalaki mwa baconcert na bango. Alors ntango tobandi kobeta na bango au fil du temps, bon, kombo mpe bandi kokende: "Ah, bro aza na Paris." Ah, bakomi mpe kosollicité nga ti na ndenge mpe bakofi baye ale circuit mpe makambo aviva, toyei banda kobeta mpe na baviva. Mais situation ese dégradé moke na vieux Roche à partir ya ntango kaka na bandi kobeta neti na mwa na baMbilia Bel, parce que bon, séparation ya Mbilia Bel na vieux Roche, bakabwana na mwa ndenge ya bien te, bakabwana na mwa ndenge ya mabe. Bon, bref, eza makambo na bango. Mais le vieux Rochuro amonaki yango d'un mauvais œil mpo na nga que bon, Abro était mon musicien qui obeta na Mbilia Bel, esalaki mwa propreté. Bon, donc yango wana, bandeko bolimisa biso moke, tozonga mwa nsima na début ya carrière na nga mpo na Luna. Donc tobandi ebandela kokima na nga na poto mpona todéveloppaki yango te. Lokwa todéveloppaki yango te, yango wana ifale tozonga wana. Alors na orchestre Luna National, ntango tobandaki yango na Yolo. Luna, Luna ezali orchestre ya bana Yolo. Luna National, orchestre ya bana Yolo. Luna National ezalaki orchestre ya bana Yolo, fondé par Pierre Boomba, grand frère ya Joe Mali. Alors ntango ebandi orchestre wana, moi j'étais moi je suis venu après. Ntango ebandi, au départ Joe Mali azalaki doublure. Joe Mali azalaki mwana moke, azoyekola guitare. Donc composition na côté instrumental ezalaki Pierre Boomba ye moko na solo, Johnny Bayard, garçon mo mwana Fokombel, accompagnateur, Pierre Vunda oyo bana Yolo bayebi, azalaka master na nga. Pierre Vunda ye moto aki bassiste titulaire. Joe Mali azalaki lero azalaki koyekola guitare. Alors na chant nde nalobaki ezalaki Bozi, Vidali, Roger Makoyala, Soule, nabosani motu te, j'espère nalobi Vidali, Bozi, Roger Makoyala, natangi Vidali. Oui. Donc Vidali, Bozi, Roger Makoyala, Soule, oui, na Soule. Bon, après ntango basule balongwe, Soule alongwe, Bozi alongwe, Vidali mpe akolongwa, toyei kozwa garçon moko, Domis, mwana Fokombele. Abandi koyemba na biso tititititi. Après orchestre mpenza esimbaki bien bien te. Alors nakosouligne na bato oyo bayebaki te ke Kester, avant kende na Viva la Musica, banini, alekaki mpe na Luna National, mais tobetaka baconcert te, tosalaka na ye enregistrement. King Kester. King Kester, ntango awuti Shaba na Kasapa, ayaki Kin, azalaki na barelation na vieux Dula, ayaki PDG ya imprimerie de Kinshasa. Afinançaki enregistrement ya Kester, tobetaki yango na studio ya Masadis. Ok. Ah. Voilà, sikoyo meka kobeta biso nano sikoyo parcours musical na yo, oleka wapi, baorchestre nini obeta beta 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 beta, et puis meka mpe kobeta biso sikoyo bacomportement ya ba ya bapatron. Ya bapatron ya baorchestre wana oyo okutaka wana, place oleka leka leka. Bon, carrière na ngai eki suivi, naza komonter toujours en flèche. Nakolobela yo likambo nalobaka la fois passée ya la politique des terres brûlées. La politique des terres brûlées oyo nalobaki que on attaque l'ennemi dans son propre camp. Epesaki bafruit nango. Bon, alors ntango nalongwe na Luna, nake Mirage, Mirage Lisano ya bana 20 mai. Nawumelaki mingi te, nawumelaki mingi te. Après lokola mpe na Stukas bayebaki nga déjà, ntango kaka mwa décadence ekoti na Mirage, oncle Los na Lita basollicite nga, nakoti Stukas. Stukas. Bon, ntango nakoti Stukas, nazaka koprécise, ezalaka makambo nalobelaki la fois passée, Stukas ezalaki Stukas Boys, nazoloba bien, ezalaki en réformation. Bazalaki koréforme yango parce que Stukas epanzanaka, ezalaki comme deux orchestres. Bazalaki orchestre ezalaki, nakutaki orchestre ebandaki, Lita aza koréforme Stukas parce que ntango ba Jean Lomingo bakei na basamunga na banini, Lita atikalaki presque ye moko na Suki Bola. Nde besika kaka baya kozwa baboule, babendi Samunga, Samunga, après Alida, Samara, Samara, Kisola Nzita, après orchestre ekomaki reconstitué. Alors ntango orchestre ekomi reconstitué, Lita akomi déjà, akomi leader. Lita Bemba. Ah. Donc nga parcours musical na nga, naleki na baorchestre mwa ebele: Luna National, Mirage Lisano, Stukas Boys, Kosakosa. Après Kosakosa nazongisi na Stukas. Après Stukas, après Stukas nake na Afriza. Après Afriza, après Afriza nake na Kamikaze na Braza. Après Braza nazongisi na Afriza. Après Afriza toye Poto. Après Poto, na kati ya Poto nde nakoki kodéveloppe masolo na bakofi wana. Masolo Wana parcours. Mais bon, Tokende sikoyo molo molo ndenge elekaki ba, Voilà. na ba na ba orchestre. Na ba passage na yo, ouais. Bon, alors na Stukas, bato ebele ntango na, parce que na bandaki kotanga lere moko na Bazaïre. Nakoyebisa bato ebele histoire ya kosekisa bato ebele. Naki titulaire, mais lokola père na biso akolinga makambo ya miziki te. Alingi mingi chiki. Ah, père pour bon, nakoloba no sérieusement parlant, ba idéologie ya ba famille ekeseni. Ba biso na famille na biso, idéologie ya ba parents na biso, ezaki boulot. Chic boulot. Père na biso mpe nalingi miziki te. Alors na ntango na sisi ba cycle d'orientation na nga, nake na Bazaïre, na centre technique ya Mbanzangungu. Nake kosala formation ya électricité. Ntango sikoyo na bando tanga kuna, ntango na bando tanga na Mbanzangungu, nazoya bakini, nazokende chik, nazoya tiler moko na bando kima chik. Parce que formation ezalaki ya 3 ans. Première année ekai bien, deuxième, ah, sikoyo ba lita bembo na palais na bango na 20 mai, baza na ba annexe. Sikoyo bapesi nga chambre moko na nsima, sikoyo nakomolala wana. Ale chike ekomi moke. Ah, chike ekomi moke, donc ekomi nakomokima chik na fazaka. Ah, papa papa papa, un jour, un jour tobetaki concert na fale, tobeta na Jaloux Jaloux. Sikoyo lita babi na nga fo nakende otika tableau, nakotika tableau na Jaloux Jaloux, na Jaloux Jaloux. Sikoyo fallait naya korejoindre orchestre na stade, na stade à 20 mai. Ezalaka lere wana eki meeting ya gouverneur Njoku Eyo Baba. Alors sikoyo ntango nakiti na taxi mpo nakota sikoyo na stade, nakoti, nabimi na vestiaire ya Vita. Ntango nabimi na vestiaire ya Vita, pa bazume nga na caméra. Sikoyo na palais bamoni. Ah, bareve nga. Ntango bareve nga sikoyo, ntango bareve nga, père alobi: "Ah, mwana nga na aza na base ye, nzoka azawa." Azali awa. Siko père akoma obeta ba recherche, nani akokokende olakisa nga epa avanda. Alita Bembo. Akepa masa na nga, pire masa na nga Morgan, akufa. Morgan afente père pa ake sikoyo epai ya masa na nga mosusu Hubert. Bakangama ndako na badio mali pa ake akozwa Hubert. Lokola na Hubert lere moko courant oleka bien te, Hubert andimi accompagner père. Oh, tovandaka na 20 mètre, tolali batongotongo boye wana, tokoki tobeta na, non, oui, fa tobeta na Palladium. Mbala moko tokaka portail kakakakaka kakakaka ba 8 heures. Oh. Oncle Losiki alamuki. Oh. Afungoli portail bo père na biso na mister na nga wana Hubert. Oh, mister mpe akufa, mon père à son âme. Mbala moko père na biso atuni ye: "Losiki, abe na oluka Abru?" "Ah, Abru aza na nsima." Nayoki kaka porte ya chambre kaka kaka na bino. Père na biso alobaki mpe mingi te, abika na ye na mono na pokwa na ndako. Ndako. Place nayaki korater émission oyo omonaka, émission moko elekaka na télévision oyo Lita Bimbo alata rouge, oyo émission etikala mingi koleka ya Lita Bimbo ya Stuka sango wana. Balekaka na champ, Lita, Jean na Joyisa na solo bongo wende alida na accompagnement na vie Samara. Donc il fallait tosala émission wana mercredi. Nga dimanche ntango tosisi kobeta na Palladium, nga nazongi Bazaire lundi nango, parce que nangi na garçon moko baki doublure na nga, Sony, bakobenge Sony, ye moto aki doublure na nga. Ye moto alekaki na émission wana yango mona. Ok. Bon, alors na kati ya parcours, à part nakoloba no papi, omoni kobeta kozala na kati orchestre lokola mariage. Soki libala boza na mwasi ezosimba te, esukaka mingimingi kaka bato mingi bapanzanaka. Alors na parcours na nga musical, nga aza moto nalongwaka mingimingi te na baorchestre. Mais soki omoni nalongwe orchestre, c'est que ma problème eyalaki. Alors kolongola nga na Stukas ya liboso eza kaka mwa baincompréhension. Après naokende kosakosa kosakosa, navandi ti après naye kozonga lisusu na Stukas. Ntango nazongi na Stukas, toyei kocontinue. Avant sikoyo nani, Vive ebima. Avant Viva ebima. Non, ntango Viva, oui, Vive esesalami, ntango babengani Bokul na Yoka Lokole, ngai nazalaki na suspension na Stukas. Sikoyo tolinga okende Viva la Musica biso 3. Tolinga okende Bongo Wende, ngai na Pinos. Pinos alongwaki noki mpo ani? Parce que aye mwana Matonge. Bojak mpe mwana Matonge. Sikoyo bana Matonge vraiment batie bango pression, babi orchestre ya quartier esalami, donc il faut bakende Viva. Mais sikoyo jour Pinos azokende répétition na Molokai, alobi na nga: "Abro, mouvement ebandi, nga nazokende, nga nakomona na ebandeli neti Viva yo osimba te." Na ebandeli ti Pinos ake. So ntango Pinos ake, totikali na Bongo Wende. Alors je vais préciser, donner une précision de taille. Ntango Bongo Wende akotaki Stukas, akutaka Samunga. Nanga bien, bato ebele bayebi likambo lisolo te. Bongo Wende atikali ye moko en tant que soliste. Papa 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 papa, tokontinue na Bongo Wende ti na de, na Samunga ye kozonga na dans les années, si je ne me trompe pas, wana Viva, oui, Vive ebimi, oui, Vive esalami déjà. Samunga ye kozonga, mpo Samunga ntango azonga akutaki Bongo Wende. Je me rappelle encore concert ya suka tobetaka na Zeka Bar, yaki ezalaki yaki baptême moko boye na ntongo. Bongo ye nde na Samunga babetaki. Après concert wana nde kolongwa ya Bongo Wende, kolongwa ya Bongo Wende ake Viva la Musique. Samunga abeli, Samunga akokufa, pardon, excusez nga. Samunga akufi. Awumelaka te. Ntango azongi na Stukas, Samunga awumelaki te, Samunga ye okufa. Ntango Samunga akufi, tokundi Samunga na tokundi ye na cimetière ya Gombe. Tokundaka Samunga na cimetière ya Gombe. Sikoyo ntango tokundi Samunga, orchestre Stukas eza na soliste te, parce que Bongo Wende alongwe, Samunga akufi. Bato ebele batunaka nga ndenge nini me tonga toyeba liwa ya Samunga. Samunga akufaki, je me rappelle très bien, ya lokola naomona yango lelo. Toutaki 20 mai, 20 mai toye ti na croisement Bongolo. Na ye. Na Samunga. Alobi nanga, ah, abro, ça fait beaucoup de jours naokende toilette te. Ah, nasimbaki kutu na libumu boye. Libumu nekomaki makasi. Ah, ewumeli te pa mwana mai akufi. Ah, ntango akufi, l'air moko sikoyo orchestre toza na soliste te, toza na soliste te. Sikoyo Lita fo baya poto. Fala baya poto, Lita, Jean Kisola na Suke, mais Suke atikalaka na ye, fo baya na guitariste. Lero na Suke asaki su na soliste te. Naye kopropose Gabi, garçon moko komona Ekembo, mwana ya Yolo Nord, kaka na veni Lutunu. Tobetaka na ye bake, parce que tobetaka na ye na kosakosa. Na propose ye Lita. Lita mpe baye bazwi ye lokola ayebi musique interprétation. Baye na garçon na poto. 70, 70, 70 combien? Ah, faut ça va 70. 78. Bah, 78, mais kasi ni bandeli. Oui. 78, parce qu'il y a un côté Afrisa, 78, mais vers la fin. Ok. Bah, ye poto na Kembo, ti après, bazongi lisusu Kin. Tant bazongi Kin, bah, kozwa ba soliste mususu, papa papa na ndenge nga pe na kolongwa. Bon, après Stukas, oyo batika kotomba bayaki poto. Bayaki bango 4. Ok. Bayaki orchestre Mbate, bayaki kaka Gabi, Lita, Jean Lomingo, Kisola na Kembo ya soliste. Fallait baya na Suke, mais Suke, bon, a utilisé bambongo na ye autrement, na kolo bango ate ya ba vie privée ya mutu. Voilà bango ya eza a ezalité. Après bah tant bazongi ki orchestre continue. Tant orchestre continue, papa papa papa, nga na baye ko solliciter nga na côté Afrisa. Bon, na kopesa susu mwa détail moko important, parce que na attend nalobaki na citaki ba musicien ya Afrisa la fois passée, natangaki ba trompettiste te. Alors tant tokotaki na Afrisa l'air wana na 78, tokutaki Dino Vangu na solo. Fait Dino na pesi mbote. Dino Vangu na solo, ya Edi Mabungu. Oyo akendaka alanga alanga sala créaki mbiri mbiri. Ye na accompagnement na Mike Munang. Après Viandré na Django na basse. Après na chant ye moko Vieux Roche, Kiese Diambu, Mimilei, Diasikadi na garçon moko Asikapela. Sikoyo na saxo tozalaki na Vieux Michel Sax. Oui, Vieux Michel Sax, Vieux Girard, toi qui na flûtiste moko boye ayaki japonais comme na Goro Kuni, ya japonais. Sikoyo na trompette tokutaka vieux japonais na japonais. Japonais pena. Mundele pena tokutaka na Afrisa. Ok. Goro Kuni. Aobeta ana aobeta violon. Aobeta violon. Un violoniste. Après na trompette tokutaki Vieux Biolo. Vieux Biolo, Vieux Jean Trompe, non, Capita, garçon Capita, la reine Vieux Jean Trompette. Kaber aye kokota parce que nga na Kaber tozalaki na écart ya ba 2 jours. Nga na koti net lelo, ya à côté 2 jours après. Après au fil du temps, ba master mosusu bayaki, batumba, baye kokota, ba nini, bref. Donc ba musicien nakutaki na Afrisa, bango wana ba. Bon, après Afrisa, toyei kokende na voyage nayebisaka yo ba Oyo batika biso ya 81, oyo tokendeki Braza. Moko évolue na Brazzaville. Ouais. Bon. Na Yulu Mabiala. Ouais, na Yulu Mabiala. Bon. Nayebi te soki na Kamikaze, tout peut, en tout cas tout s'est très très bien passé. Tout s'est très très bien passé. Na kosignale so eloko moko, kolongwa biso, tolongwa na Kamikaze, ntango tozongi Kine, ba Elba baye koremplace biso na Kamikaze. Elba oyo aye koyeba. Ayemba lokola Madilu. Voilà, Elba. Elba, parce que bango bautaki na orchestre moko ya yaki na Pointe Noire, Géo Momekano. Bango na ba petit na biso moko akoma chantre, nani, Masamba Rumaru, aki drummer, ye mpe aki ye mpe baye koremplace nga ntango nalongwe Kamikaze, nazonga Friza. Bon, après, oui, tolongwe ya Kamikaze, tozonga Friza, bayeka makambo kaka ndenge na expliquaki que bon, barelation mingi ezali kobeba kaka mpona mingi mosusu ebabi de confiance. Bon, après wana, na poto toyei kodéveloppe masolo na ntango toyei na poto. Sikoyo nabandi kobeta na Kofi. Après toyei kosala. Soki na Kofi bongo, obeta ndenge bokutana ndenge? Na Kofi, ndenge nalobaka la fois passée, Kofi tokutana na ye tie na Kini, mais tozalaki bami te. Tozalaki bami te, tokutaki na circonstance moko musicale kaka. Ntango tokutanaki, ye moko na, je le rappelle, nazoloba kaka ke bon, ye moko nabeta disque na ye moko na RTNC. Wana naza na Frisa, tosalaka enregistrement moko na RTNC, parce que na RTNC baaki na studio ya musique. Après, ntango toye sikoyo na poto, ntango nabandi kobetabeta na baempire, bakuba banini, après bango mpe baye kosollicite nga. Kofi? Oui, parce que azalaki master na Fafa. Fafa azalaki koapprécie nga mingi. Après baye kozwa nga, tokomobeta na bango, tokomobeta na bango ti en tout cas tovoyage mpe mwa mingi. Na Kofi? Oui, toke ba Londres, toke ba Belgique, ba Belgique kuna, n'en parlons pas. Mbala ebele kutu. Voyage mwa mingi. Après Parce que bato baloba tout sokana mwa moke wana, bato balobaka ke Kofi azalaka kolo makambo ala makambo nini, jusqu'au obesisi mwa trop mpe bavoyage banini bani, surtout na mikili ya sikoyo, bando oleka ndenge? Non, mais question wana na répondaki yango déjà la fois passée. Nakoloba que biso, ntango tokobeta na Kofi, tozalaki ba toki lokola bacollaborateur, bakozwa biso neti ndenge babengaka na bapoto, babengaka na baterme musical, babengaka bango barequin. Requin ezali motu azovivre na mosala na ye ya musique, donc soki aye, pesi fofute mbongo na ye. Donc jamais tozwana basusi ya makambo mbongo te. Donc apesa biso, soki lelo wana bacacheki ba 1000, ba 1200, bamosusu mpe ba 1500, ça dépend ya valeur ya artiste. Omoni si bon, na ndenge mpe tokoki kokabwana moke, tokabwani. Après tobandi koévolue na Rigo na Mbiliabel. Na Rigo na Mbiliabel, tovoyage mpe mwa ebele, toke basultanat d'Oman. Wana ezalaki bango bale neti baleader, bango bale? Nani, Rigo na Mbiliabel? Mais oui, Mbiliabel kaka leader, mais bon, sikoyo Rigo azali lokola soliste. Bon, tovoyagea, tovoyage mwa mingi na bango, totournai mwa trop. Après, nabosana te, nakasi mpo bato mosusu batunaki ngai badrummer nabeta na bango na Stukas. Nabeta na garçon moko féroce. Féroce aki mpe mwana kauka, ye mpe akufa. Après ntango nakokende Bazaire, nakokende kozonga, Féroce akutaki na orchestre Bayabaya Mabele. Ye moto akomaki neti aremplace ngai. Ti la soki naya kozonga, ye mpe Féroce aye kolongwa, azongi lisusu soki na Bayabaya. Ale nde na petit oyo nani, Soni, aye kokota. Soni bakotaki presque période moko ye na Bongo Wende. Oui, bakotaki presque jour moko. Nabosanaka te, pardon, tobetaka concert moko epa babongo Wende na Jolu, kokota Bongo Wende. Oui, Bongo Wende, mwana Matonge, na balabala na avenue Jolu, nsima école ya école primaire ya Rankin, Rankin 2. Voilà, après Soki bacomportement na bango ezali ndeni? Ya banani? Ya bato nyonso nde obeta na bango wana. En tout cas, ndenge nalobaki la fois passée. Yo soki onoka biso laa na yo, c'est bon. Na confie. En tout cas, tu évolues dans le domaine musical. On n'était pas, je vais le dire sincèrement, on n'était pas des amis. Juste dans le domaine. Ouais, on était amis dans le domaine musical. Ye moko Kofi akolobaki ami na ye ezalaki Rigo Star. Ami personnel oye moko akoloba bami na ye, banda na bango na Viva la Musica. Maintenant sikoyo, bachanson nini oyo obeta oyo? Bon, avant toya na wana, na baorchestre wana ozalaki, zalaki badanseuse mpe azalaki, zalaki badanseuse? Badanseuse bazalaki na Stukas, badanseuse bazalaki, bamama leki ba bazalaki mabele, bamosusu na bosani bakombo na bango. Sikoyo bino kuna bozali na loi mpe, est ce que loi ezalaki te kolinga danseuse te? Ah, ezalaki moins difficile et moins difficile. Mpo olinga danseuse? Ah oui, parce que mingi, bon, liti azalaki na mwa, aki na mwa moko na ye aza kozwa, aki na mwa moko na ye akozwa. Bon, bamosusu wana, bon, bamusicien mpenza. Bandosepela bango te? Ah non, ça dépend, po nayebi te quoi. Mais loi mo eza te? Non, non, te, loi elaki te. Loi elaki te lokola baorchestre mosusu. Loi ezalaki te. Ok, voilà. Sikoyo bachanson nini obeta oyo vraiment oyo obeta mosusu lelo mpe bato ebele bayebaka te, toyokaka kaka bachanson? En tout cas, nakobanda na Stukas. Na Stukas nabeti banzembo ebele, mais banzembo emarka ya nzembo ya Jean Lomingo, Falia. Falia, ah, yokokende na pensionnat, obatelaka lokuma famille, yo omemi ye wana. Nzembo tobeta na oyo oyo emarkaki makasi na Stukas. Après, alors, nakozonga na likambo oyo nayebisaka oyo la fois passée, que la politique des terres brûlées. La politique des terres brûlées ezoloba nini? Ezoloba on attaque l'ennemi dans son propre camp. Nayebisaka naza kobeta na garçon moko, Mando, qui bon drummer. Nalobaki que j'avais des difficultés au départ, parce que okoti na orchestre, oza na répertoire te. Oza na répertoire te, et nga naye kocréer répertoire quand nabandi kozwa répertoire, ntango vieux Damoiseau akoti. Ntango vieux Damoiseau akoti, vieux Damoiseau aki soliste, autaka na ba Vox Africa, abeta na African Jazz, El Calais, abeta, ozo comprendre. Ntango vieux wana ye sikoyo, efali kosala barépertoire, banzembo ya sika nde tobandi kosala, bamaze, bambanda monima. Oh. Donc maze tobeta yango? Oui. Maze tobeta yango? Oui, maze tosala yango na studio VV. Na Kinshasa. Ah, na départ na studio ya Verkis. Wazola nzimbu. Wana Verkis auti ozwa studio na ya 4 pistes. Ah, donc tobetaka maze, toyei kobeta banzembo ya Vesha, balumusu, banzembo ebele. Donc banzembo na beta oyo esala succès, maze. Na parmi banzembo nabeta La beauté d'une femme na Mbilia Bel na Paris. Kitoko ya mwasi ekokende sango soki mibali bakolula ye. Ya yo kitoko. Ah, ok. Ah, tobeta yango. Ah, donc wana nzembo yo tobeta yango. Ah, tobeta yango na Paris. Après bon. Après na toyei kosala sikoyo na banyarcos na barigo, toyei kosala chukuchuku avec Americano Production. Nzembo nyarcos nesi wapi? Le dernier coup de sifflet. Dernier coup de sifflet, oh, nga nazelaka soki nayebaki mama mbele kutu nabotama nanga te mama. Oh. Avec Kouroubio. Donc, moi, yo, ah, avec Papa Wemba, Bozi, ouais. Fataki, nani susu? Oui, Wemba, Papa Wemba, Bozi, Fataki, ye moko Nyarkos. Ah. So yo na chakola Nyarkos. Non, producteur américain. OK. Américain mutaki producteur ya œuvre wana. Mais album ezaki ya Nyarkos. Album ba banzema Nyarkos. Siko na studio ndo lekandi ni bokuta Nyarka, Bozi. Non, ba en tout cas problème ezaka ya mbongo te na album wana. Tena na studio bando lekandi na bon ba mutu bazaki ba préparer banzembo au départ ki Rigo na Fataki. Basali banzembo au départ ti après ba obenga nga. Tokoti studio, tu enregistré ti nzembe bimi. Alors tant nzembe bimi, grand carton, succès makasi. Abanzembo wana soki yango etikala ba nzembo ba saper. Mais est-ce que batu bayeba ki mutu beta nzembo? Bon batu bayeba musu bayebi te hein. Mais so ba tel qu'un album, il y a dernier coup de sifflet. Ba comment kombo? Bien sûr, moi na sima batterie abro. OK. Donc c'est que yo sali trop. Ah mais eloba nango na popo lipo ba solo na kaka na landaki émission na ye. Roxy azoloba ah mwana mai noko. Est-ce que musala vraiment to sala ba futi biso kana ngal ba ngai franchement pour ça. Ah ngal ba po na nga Dieu merci. Dieu merci. Léo naza na poto na bana nanga tuna momi nanga enfin madame nanga. Maman Léonie. Maman Léonie na pesi mbote bebe. Oyo andima ba passe nanga ba galère nanga ba mpiaka bana ba kin ti na ndenge toyi ba poto donc ba babosanaka moninga oyo bozalaka na ye te na ntango ya pasi abosanaka wana mpo osalaki effort Léonie aya kaka mwasi na nga tosouffra na ye Léonie yaka kaka il fallait ya kaka sans yo mobulu mobulu ko. Mais quand même, OBP Nyarkos particulièrement? Non, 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 j'ai pas connu Nyarkos particulièrement. Toujours comme on en a bongo. Tu coûtais mbote, mbote, mais on n'était pas des amis. Tu vois, on a même sur Koutani et Kala, mbote. Dans la photo, où tu kanganaye, mais bon, il n'était pas ami, azaka camarade. Quand même, OBP, non, on a un prêtre. Oui, nayebi kaka prêtre, bon na ndenge na ye. Aye prêtre na marque na ye. Na ndenge na ye. Donc voilà, en tout cas na sala na banzembo na ngai ebele na beta ba mosusu ba bayebaki te ke ngambo na beta. Na si nakende Suisse bona, to na kati ekala moko boye. To solaka masolo petit ngambo na beta dernier coup de sifflet. Oh, viens yo, to beta kula ngabi ngai. Bon, petit wana a honoraki nga na ndenge na ye. Donc na ozonga soki na likambo na loba on a lobaki la politique de terre brûlée. Tant que tokobeta na frise wana soki tango na kozwa répertoire ekosekisa bato ebele ba master na abeta na bango na frise bayebi yango. Garçon wana mando jour moko toki na concert na 10e rue na epa vie na Limete. Autaka epa na bango na Lingwala. Ah, epa na biso na Yolo. Nga na kasika ye bon, tokende concert. Tokende concert. Ah. Tokende makolo. Omoni prolongation ya Bongolo, soki okota Limete, oleki mosquée, oleki mosquée moko kaka na Mombele wana avant kota Limete. Nabosaka te, totelemi, tokomi place wana, garçon nakomona wana: "Ah bro, okoma menace poste na nga." Sikoyo donc, ah, donc ndenge nakobeta mpe master, donc nsuma ekomokota ye, omenace poste na nga. Ti toke na concert, abeti barépertoire. Esiko nga naya mpona za répertoire na bano, beta banzembo nanga boyi, obeta te. Yango nalobaka ke molende na mbamba, faut mobali yango nde esalaka mutu. Efutaka. Persévérance. La persévérance. Donc na ezalaki na fungole mwa page wana mpona bato bayeba ke mbamba efutaka kaka. Mais sikoyo lelo oyo, ndenge baleki na bino oyo babimbimbi oyo ozomona, oyo bakobeta badrum et tout et tout et tout, nde ozomona musique oyo bino bobetaki oyo ezalaki lelo neti dernier coup de sifflet wana, en tout cas c'est nayebi te soki oboya yango yo nde nani, partout na bafeti tout. En tout cas sikoyo, est ce que tokozwa mpe nzembo moko mpe lelo, banzembo moko boye na barépertoire ya lelo oyo, est ce que tokosepela mpe lisusu banzembo moko etikala mpe comme lokola neti mwa chanson fétiche moko boye ya bato? Ah, nayebi te, parce que omoni, eloko echange mingi eza nini? La façon de procéder musicalement. La façon de procéder eli nini? Lelo ekomi, soki oza na nzembo, eza kaka na osala répétition ya makambo. Soki oza na nzembo, okoya nango na studio, ozwi accompagnateur rythmique moko, aye, aplace, asali, aplace babase. Oye na chanteur témoin, chanteur témoin asali, ta mosusu yo moko osali voix témoin, mosusu, ta mosusu kutu basali batterie ya programmation, lokola nzembo lokola Nzinzi oyo ya Kester, drummer abeta te. Ata nzembo ya nzembo ya nzembo ya Kofi nini, kum kum ku ka tu kum ta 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 ta, couplet nango wana eza batterie ya programmation. Moto asalaki programmation yali Manu Liman. Donc baprogrammation mpe quelque part eyaki neti koboma. Ah oui, epesi ekota chômage. Wana elonga nazalaki ya fo passage obligé, babenga ngai, babenga ngai. Oyaka na studio, ekomi drummer le mosusu osalika mwa passage takataka pa le mosusu mwa trois mesures kaka. Nalobaka la fois passée, nzembo tosala ya nzembo mosusu tosala na Kofi na Harrison, mbigidi mbigidi mbigidi, na couplet nabetaki te, mbigidi mbigidi ngai nayokotaka na refrain, nabeti caisse claire na refrain, couplet couplet batie programmation. Programmation. Mais sikoyo na Kofi mpe, nzembo nini obeta oyo esala succès? Ah, nabeti banzembo mingimingi te na Kofi. Nabeti Maradona, naye kobeta Migidi Migidi, nabeta nzembo mibale boye na bosani yango. Maradona, ngai naleka wapi e? Non, Maradona. Yango wana te. Tata te kitara tata te kitara Maradona naya wana. Voilà, yango wana, yango wana. Après mais je suis resté avec lui longtemps, en tout cas sur scène tobeti batemps ebele. Mais un moment mpe so aye, bokutanaka na bino? Ah, rarement, rarement. Tokutana mbala suka, tokutani kaka na Kine, ntango nakendeki Kine, voyage moko ya gouverneur abengisaki biso, tokutanaki na Kine. Mais en tout cas musique eza eloko ya bien, mais nde nakoloba nini, ba barelation ezobeba kaka par manque ya eloko. Eloko mosi naloba, mwasi na ngai alobaki, naloba ngo ke bapatron ya bamusike mpe fo boyebaka ke bamusicien oyo bazobeta na bino baza bato. Bape na bafamille. Baa na bafamille, baza na babasi, baa na bana. Baza na baresponsabilité. Baza na baresponsabilité, donc Esprit wana ya mwa égoïsme efo esila. Si, si. Hein? Esprit wana ya égoïsme. Ah, yo kaka. Ah, kaka, ah, kaka, Tu kaka veux tout nga. récupérer, tu Ah, veux tout. tout gagner, ouais. Bamona yo kaka yo grand patron, yo moko kaka ba grand car te. Mais c'est presque partout, même chez le pasteur, ça se passe. Hein. Car bangonde, donc adjoint na ye tu yebela. Esprit wana eza faux esprit. Faux esprit yango nomoni nga mpena na baorchestre ebele nga bayebi nga. Bato nabeta na bango bayebi po l'air moko mpena naki tete brûlé quoi. Te nga soki namoni nanga bien te ya te natengami. Moni donc na ndenge mabe te, mais na ndenge bokabwana te ke bokoyeba ennemi te. Bokaboni mpona une raison, une cause. Juste. Juste. Maintenant, sikoyo natuni question na wana, orépondre nga te. Est ce que tokozwa su banzembo ya ndenge wana lelo, ndenge ozomona barépertoire ezobima lelo? Omoni eloko omoni alingi oloba, omoni papi, omoni naboyi kotanga nkombo wa. Omoni na revenir eloko moko Sam Chinto alobaki la fois passée, nalandaki émission na ye. Nazopesa merci mingi na vie Seske Molenga oyo baza bamaître na biso, baa bamaître na biso, batracaki babase na batterie. Et puis Mary Jo aye ko Belobi Ngekerme. Voilà, Mary Jo aye ko créer Masina Kawasha. Kauka. Que son âme repose en paix. Donc eloko moko mpe nayebisa bato mosusu bayebaki te ke ntango Mary Jo abimaki Cap, ntango auti Ekafela, Ekafela, azonga mbala moko Zaiko te. Ezaka mwa détail moko naopesaka boye, alekaka nayoka lokole. Donc ye bakangaka ye, bakangaka ye Ekafela akendaka azali dai na kati ya Zaiko na Mais bien sûr. Ok, ah, bononi ekangisaka ye? Ah, bizarre quoi, tocomprenaka te. Mary Jo bakangai na yolo te, kangai na yolo. Na balabala kaka? Ouais, bakangi neti mineur. Mokolo ndenge wana bokanga moto kwa mineur nini? Donc nako koyebisa kaka na bato mpo bato ebele bayebi te. Ntango awutaka, ntango abimaki Cap, azonga mbala moko Zaiko te. Alinga azonga Zaiko, mais mwa bakala eyalaki wana. Pablo aza na Zaiko ti babokulu kaka baintervenaki ti Azonga na akozonga place na ye. Zaiko. Ezalaki mwa détail moko fallait na préciser par bato. Voilà, sikoyo relation na yo lelo oyo na ba, est ce que mpo omonaka bamisi neti bamokandi DS, est ce que ozwa mpe ntango bokutana? Non, bah, DS akoma na États-Unis. Koma na États-Unis, hein? DS akoma na États-Unis. Mais bobeta mpe na ye quand même? Tobetanaki epai ya Kofi, hein. Ye azalaki musicien ya Bozite, abetanaki epai ya Kofi. Na bono okutaka na banzonzi? Aya na baconcert kaka, concert ou studio. Ouais. Concert kaka ou studio. En tout cas, mpo na lelo oyo, eloko na naloba, moni bamusicien mingi, surtout babatteur oyo master Nado Kakoma, pure master, aza motu na nga, ancien drummer ya OK Jazz. Donc naoloba, omoni bamusicien mingi babeta musique interprétation. Soki omoni musicien, naoloba eloko yango sikoyo, soki omoni musicien abeti eloko ya moninga correctement, c'est que musicien aza bon. Ah, bien sûr. Tala lelo, na opesa exemple lokola Popolipo. Popolipo, à part création, mais soki opesi eloko ya moto mosusu, akobeta yango juste. Alongola yango mpena. Akobeta yango trop bien même. Ozo comprendre? Mais bamusicien biso babongo te. Parce que ozani manque ya travail, batravaillaka te. Bato mosusu bayekola instrument mabe. Oui, je le dis sincèrement, bamusicien mosusu bayekola instrument mabe. Koyoka na kobeta, kopratike eza ndenge moko te. Na opesa mo exemple moko boye. Pepe Feli Manuaku. Eh, Manuaku. Ayokuta Kayen. Kayen Madoka. Kayen Madoka azobeta solo na ye moko boye. Ozo comprendre? Manuaku alobi ne te nga mona betaka yango bongo te. Nakangaka yango boye, nabetaka yango boye. Ozo comprendre? Donc koyoka na kobeta ekeseni. Eh, ko kokopie eloko ya motu eza ndenge moko te. Ozo comprendre? Donc instrument eza nango kaka moko, mais motu na motu aza na ndenge na ye azobeta yango. Mais sikoyo badrumer babetaka, badrumer oyo to babaleki na bino lelo, oza mpo ofandi mwana aza na frappe, oza mpe pour ne pas citer leur nom. Je vais apporter une précision quand même. Omoni, kozala na frappe, cela ne veut pas dire que tu sais, tu connais, tu sais jouer l'instrument ou tu maîtrises l'instrument. Non. Okoza na force en nzoto, beta. Parce que drum est un instrument très complexe. Trop même. Et ça a un rythme ébellé. Pourquoi? Na opesa exemple, nazonga mwasi na pourquoi kala na po ya kobeta drum na cité, baza kozwa mingi ba drum, ba drummer bakuta na ville. Neti ba vieux Sesquin, ba vieux Nestor, ba vieux ya format vieux Sesquin nani, ba vieux mingi, ba drummer à ville. Ba obeta musique de jazz. Donc okala te ke soki obeti kaka caisse claire nde oyebi drum te. Drum eza complet, eza instrument moko ya complexe. Eza na ba rythme varié ebele. Soki obeta concert mobimba, après wana maboko bino sentir ndenge omemi libende. Soki osi omesani, omesani. Non, mais moi, quelque part, mondele pas sunga bino. Po beta concert mobimba. Kaka boyo, moi, te ke Non, to beta kaka ma to nini, to mandombolo kaka bande bandeli ti suka te. Ndenge biso toki na ba freezer na boya bo, bo biti na musique à variété. Oto ko benga musique pop. Na musique à variété olimba te, hein. Non, musique c'est musique, to bando musique ya mindele ti. Bo biti. E wa maboko elemba te. Non, oza Oza relax, quoi. Bo biti na musique ya mindele ti esili, soki bokota musique atypique. Bobandi kobeta soki musique atypique, ale ba, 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 ba. Sikoyo tokoti sikoyo na musique okomisa ntango mosusu mwa misisa, banini. Mais sinon, batterie eza instrument moko eza complexe. Est-ce que ba musicien na biso ya lelo, ndenge bino, ndenge oyo ozali na mwa expérience wana na musique, est-ce que bazo travailler bien? Ngai nazaka na, naza eloko moko na remarqué. Ba musicien oyo ya, oyo bazobeta musique religieuse, bazo travailler makasi, ba progresser mingi par rapport na ba musicien ya musique mondaine. Ba excuse nga, wana ezali point de vue na nga. Ba musicien ya musique religieuse, en tout cas soki oyoki, yoka ba nzembo lokola nani, pasteur nani, oyo ayembaka nani, betaka piano nani? Mbi. Mbi. Yoka ba nzembo na ye. Yoka ba fond. Ah oui. Yoka ba fond ya musique na ye. Ozoka ke moto azo travailler, c'est, ça c'est musicien, hein? Ah oui. Blague te. Pasteur Mbi, on a ça musicien. Bon, en tout cas, ba bandeko na nga oyo ba balandi biso, tokomi na suka ya émission. Conseil na osenga kaka na bandeko oyo ndenge na la fois passée, ceux qui sont en train de continuer encore dans le métier professionnellement, ba bazana beaucoup plus na, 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 na esprit ya recherche. Moni ba continuer ko ba, ba, lelo ba biloko eza facilité, ba biloko eza ebele, ba piano ya li, ba nini, moyen ko, ya, ya ko développer musique ezali, ba, ba, ya, ya, ya kosala, ba ko créer biloko ebele ezali. Moni, mais conseil kana osenga, bo esprit ya recherche ezala. Esprit ya recherche ezala, soki olingi o copier eloko ya moninga, yoka bien. Tia litoyi bien mpenza. Ezala batteur, soki abetaki na caisse claire, yoka, est-ce que après caisse claire akendeki na tom, akendeki na tome 1, tome 2, ou bien abetaki Charleston? Soki oza mpe guitariste, est ce que abetaki fil de mi, ré, ou soki ndenge nini? Avant beta eloko ya moninga, yoka yango bien. Kokende obeta eloko ya moninga te mpo déforme yango. Soki odéforme eloko ya moninga, nga nazalaka, soki nakoti na concert, un petit, bon, nakopesa exemple, mwana akotaki soliste ya Wemba, o nani, Ramazan. Rama. Rama, ah, mon petit, je te salue, Rama. Voilà. Ah, bon guitariste. Nayebi ye te, hein? Ramazani. Nakutanaki na ye na Porto, première fois namona ye. Secvidence Monganga. Ah. Monganga. Ramazani, nayoka doigté na ye na disque. Nga mona beni bula. Ah, ça c'est bon guitariste. Non, non, danger. Ah, nayoka banzembo ne pa ya abeta ya Kofi, abeta mpe soki epai ya Papa Wemba na Ouais, Papa Wemba. Oh. Litoi na nga kaka jour nayaki awa, jour tobetaki awa fête ya musique, nayoka bato babengi Ramazan, bamona tuni yo Ramazan, abi félicitation, napesi mbote, ngabi félicitation, tu es un bon guitariste. C'est ça, litoi na ngai, ngako litoi na ngai ekosaka nga Ekosaka te. Te. Ah. Donc nazoloba, bandeko oyo baza kocontinue encore dans le métier, vraiment beaucoup ya professionnalisme. Surtout ça. Ah, beaucoup ya professionnalisme. Totika travail bâclé. Pourquoi nazoloba bamusicien religieux bazotravailler mieux que bamusicien ya musique mondaine? Parce que wana eza constat na nga, je le dis, je le redis encore, ça ne concerne que moi, parce que namoni, nazoyoka mpe mwa lito ya musique ezali, nazoyoka, ah, bato oyo nzembo na bango bien, hein, basali mwa recherche, basali boye, moni. Alors, mpo na kosukisa, Tafo opesa mbote vite fait, hein, na tuna mwa motuna moko. Tosuka na biso wana. Ntango soki okotaka mpenza, okoti na feti moko, okoki sikoyo nzembo oyo obeta, hein, oyo etikala banzembo oyo esalaka succès ti lelo, ntango oyoka yango ozobeta, esalaka ndenge? Esalanga fier, eza baempreinte. Soki ebele baza bango bayebi te keno. Non, moto ata ayebi nga te, me nga mo nayebi na conscience na nga, yebi ke nga moto nabeta eloko wana. Obia ngai ye tala. Ah. Evre. Esalanga esengo na motema. Molela mpe evre, non, quand même? Ba non, banzembo eza, nga naza auteur compositeur te. Nga eza kaka na banzembo biso toliaka, babenga badroit mécanique. En tant que musicien accompagnateur, bakopesa oyo tokende, bafuta biso na Spedidam. Ozwa yango mpe quand même? Si, bafuta mwa badroit eyali. Et soki osali baenregistrement ebele na année, oki osali badéclaration na bafuta yo, bafuta yo. Ok, voilà. C'était pour vous l'artiste Abro. Notre Kouloutou, il a beaucoup joué, qui parcours. Il a beaucoup aidé aussi le musicien. Il a beaucoup contribué dans notre musique. Hein, nde nalobaka, nous devons respecter les gars qui ont vécu. Bato oyo, bamoni trop. Je crois que ezali passage moko très important mpona baleki oyo baza koya lelo. C'est-à-dire, soki olandi message oyo kaka keno, il faut travailler. Soki olingi vraiment métier na yo, zwa mpenza temps, hein, il faut ozwa mpenza mwa temps ya écouter aussi les autres, hein, mwa oreille wana ezala ya koyoka mpe baninga, ozwi mpe disque ya moto mosusu mpo tie. Donc tu travailles d'abord, c'est parce que eza métier oyo olingi. Voilà, donc tokomi na suka. Po tosilisa, mwa napesi mbote ebele pa Papi Leroy Cars Limité na Maroc. Napesi mbote encore epai ya François Matan Ozola, nalobaki déjà ve na biso, Dido Vangu, hein? Pourquoi pas napesa mbote pa Lina Décor na mobali na ye Freddy na Angleterre kuna. Bambote pa bato nyonso oyo bolandi biso. Vraiment, soki boza na besoin ya artiste Abro, azali, parce que ye azali bibliothèque, ye ayebi na basecret boye makambo mosusu, c'est-à-dire Babimisa yango na miso. Voilà. Bato Donc te. ici on parle bah, vie Musicale. Bah, vie musicale, hein? Ici on parle pas de vie privée, parce que vie privée comme makambo mosusu. Voilà, donc boteni biso rigueur te. Souci na biso ezalaka bato bayeba, boyeba quand même le passé, boyeba quand même Stukas ezalaka ndenge nini, Lita Bembo azalaka ndenge, Lita Bembo mpe na besoin na oyo afuna na Belgique. Mon vieux Libeki, hein, Ah. nabengi yango bien. Ah, si, si, Mon vieux Libeki. Libeki. Ah, Faut toya toyamba yo parce que bino et puis Lita Bembo aza ma musique mo ba ba ndule mo ka lokwa neti ba yaya aza yakuza aza yaya. Eh, si Lita Bembo aki soldat. Sikoyo ndenge ozalaki na so meki mpe batape yo. Oh, Lita Bembo abeta mutu coup de Parce que genre ah, ya, ya. Tokenda voyage moko na Matadi. Eh. Na Matadi ko ti moko soki maître moko balinga azalaka ko Libeka abeta ye mutu, mutu akweya. Même bino mo mpe na kati boando paka ye mabe. Non, Lita Bembo aki ndenge bamakambo elekaka neti Eh. bawera Ba na polémique, bamusiciens. eh. Ah, te, Libeki te. Yesu azio. Ah, te te, ye te, ya koya. O polémique otokende na ndenge ya te, non. loyal soni. Non, non, non. Ye fo mbuma etambola. Ye aza grand yaya. Ouais, Lita Bembo, topesi yo mbote ebele. Voilà, boza bato oyo bino bosalaki, bofungolaki baporte mpona lelo mpe tobeta liso na bino boye. En tout cas, coup de chapeau à vous. Place bozali, balobi to valoriser bino comme vous êtes encore vivant, hein, parce que ça sert à rien, la personne n'est plus, après vous venez derrière lui pour bon le non, voilà, il était bon, il était bon. Non, ça sert à rien. C'est des photos valoriser ndenge tozo valoriser vie na biso ba abro kulutu. Moi, deux personnes, bambote po tosisa biso. En tout cas, merci à trop, Papi Gen, hein, Merci, na, hein. na émission na C'est yo. moi, c'est moi. Bato ebele babengai nga, bato ebele balandi émission oyo ya liboso. En tout cas, je crois ekozala encore de même na émission tokosala lelo. Voilà. Alors napesi mbote na bamélomane ya bonne musique oyo balandaka musique, ezala musique mondaine, ezala musique religieuse, moi c'est la musique. La musique, ouais. Voilà, donc naopesa bandeko nyonso to bamusicien, babon musicien oyo baosala mosala wana en vrai, naopesa bango mbote ya trop. Napesi mbote na ba bandeko na nga, bamaster, bamusicien, bon frère na nga Jean Camille, bon frère na nga Sitting, José Sitting, mbote ya trop. Shora Esende, Bruno Malandila, Maître Samuzu, Didier Soule Nakin, wana bapire petit na nga. Donc bato bayambanga na poto, bavandisanga bao, balakisanga nga métro, bango wana. Donc na famille na nga, madame na nga, mama Léonie, mbote ya trop. Bana na nga, kobanda na Alain, Janine, Fabrice, Wilfried, Déborah, bana tout libota na nga mobimba na bo baza na Kine, napesi bino bambote ya trop, bapetit Guilin, baviki, baantoinette, tout, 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 tout. En tout cas, libota na nga nyonso tu, bozala mbote na nga. Nga vie na bino abro, napesi bino mbote ya trop. Toye lelo émission ya Papi Gene mpona kolobela musique ya banzembo oyo nabeta, parcours na ngai ya musique. Oyo aza na ntango mosusu na mwa baquestion, bokoleka na telefone ya Papi Gene, soki mwa question kotuna eyali, na korépondre. Voilà, Viazana est dispo. Voilà, merci de nous avoir suivis. Je crois que c'était important de recevoir notre Kulutu. Là, j'insiste que la porte est ouverte pour la Kulutu nyonso. Hein, il faut jamais enterrer l'histoire. Tout ça, on a besoin, na bino, hein. Toyamba bino mpe nde toyambi kulutu na biso ya boye ekozala malamu parce que l'histoire babaka story no change, bachange histoire te. Alors kotika biso boye te, tolukaka kaka soki ndenge so ndenge te. Oh, non, ngai nalekaka te te, vraiment faut leka ndenge kulutu na biso ya bro aleki boye. Omoni oyo eza ntango oyo ezopesa esala na bakulutu na elengi baoraisonne bale temps wana. Oyebi, naza na vieux na nga moko boye, que son âme repose en paix. Vieux anakufa na mboka moko quelque part kaka na France awa. Le vieux était, quand il écoutait la musique, hein, musique ya bino basérie wana, Ah, omonaka bomba moko vieux wana ma ya miso etanga ye. Ah bon? Et puis so moto atuni ye: "Mais mon vieux, pourquoi tu pleures?" "Ah oui, makambo nazomona, makambo naoyoka oyo, ah, ah. c'est-à-dire ça me fait, c'est-à-dire ça me fait pleurer." Omoni, voilà, donc omonaki toza vraiment na besoin na bino. D'ici là, portez-vous bien et restez connectés surtout le vie officiel. So bolingi toyamba vieux na biso abro, tokozwa lisusu mpona histoire et continuer. Elengi ya libele ya mama abotanga eleki barecettes nyonso ya bacordon bleu nga nalia, ata mafuta tomati ezalaki te. Kasi yango elekaki musuni n'elengi. Banda yokenda apeti esilanga. Nakoma kolia kaka mpo nasepelisa monoko e. Ma Monique, nga mwana nozinako nazolela yo. Paix ton âme mama. Mateya ya mama ezanga bilete to minerval. Kasi eleki baleso bametre baprofeser bapesanga. Mama soki ozalaki kaka na bomoi mbele nasengi batia yo ministre éducation mbele bapake baprison nyonso bakanga mbele kutu mutu mabe azali te. Bapeti ya papa Wemba le vieux Mayas.